Fungolela ngalona, fungolela ngalona, fungolela ngalona. Na pesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu Masia na émission na bino o bolandaka mikolo nyonso o babengi déclaration prophétique. Émission o epesa maka na musali ya Nzambe na bino apôtre Shekina Hilaire, l'homme de Dieu. Oyo ezalaka ya église Meide, église fandi na balabala Mbumbu numéro 50 na commune ya Makala. Soko uti victoire au klekani na commune ya Makala le destin ndekuna église na biso ezalaka Mbumbu numéro 50 na ngina ebiso ke à partir les 5 tozana une grande événement ya prière ya show oyo kozala kuna oyo kopesa bana musali ya Nzambe na bino apôtre Shekina Hilaire na pesi bino nyonso mbote bino atukozoye bakolanda na émission na bino oyo tolobaka ya déclaration prophétique ezake ko déclarer yo moko ndengo zawana oza prophète pe prophétesse ya vie na yo. Bon bien aimé dans le Seigneur, Bible lobi na biso vie ezala ko na maloba bomoi eutaka na maloba oza oyo yo zoloba pe oza oyo batu bazoloba yango nde na kati ya emission na biso ya vato bana tokito sambela yo mtozola nanga na ndaku partout oyo ofandi pona koyeba kolanda émission na yo émission na biso émission o babengi déclaration prophétique. Nzambe na biso papa na biso na likolo to pesio merci pona moment malamu oyo Nzambe o tindeli biso potolo baliloba na yo nkolo. Bible bike o tindela ki bango liloba ekangola ki bango pe lilobe bikiseki bango tikete liloba otozo yoka na moma o na bandaku na biso ebikisa biso pe kangola biso na kombo na Yesu nde tolobi amen. Yango na bi na kata déclaration prophétique na banga lobake yo moko ndengo zawana oza maître to oza maîtresse ya vie na yo il faut loba pona vie na yo soko lobi te pona bomo na yo yebake batu mususu bakoloba pona vie na yo soki yo osakoli te pona vie na yo batu mususu bakosakola likola bomo na yo na ngina yebiso ke mutu alingaka yo eza yo moko na Nzambe do yo moko foko milinga soko zo milinga okoyeba komlobela maloba malamu na vie na yo soko zo loba te na kata vie na yo batu mususu bakoloba yango na ngina yebisa mutu moko azo bakolanda na kati na ndaku na ye nazo nga kolanda mutu moko azo landa na kati na bureau na ye il faut oloba pona vie na yo mutu aza maloba na lobaka biko nyonso malédiction to bénédiction eza maloba oyo baloba pona vie na yo bien aimé Nzamba kela yo po o réussir Nzamba akela yo po kende liboso Nzamba kela yo po yo longa bien aimé dans le Seigneur ata obotama na kati na famille oyo ba resiraka te famille oyo ba pambola makate menangina lobake yo ko pambola na kombo na Yesu Masia malgré obotama na famille oyo ekendaka liboso te menazonga koyebisa mutu moko yo ko kende liboso na kombo na Yesu Masia po ete bomo ina yo ezo dépendre na batu te mais bomo ina ezo dépendre na Nzambe bomo ina yo ezo dépendre na famille na bino te mais bomo ina yo ezo dépendre na Nzambe bomo ina yo ezo dépendre na mboka oyo yo zate mais bomo ina yo ezo dépendre pa na Nzambe po ete Bible lobi batu nyonso o batalelaka Nzambe abuaka bango te Nzambe abatelaka pe Nzambe abenilaka bango tikete Nzamba likolo abuaka yo te pe Nzamba likolo ayeba kopambola yo yango na po sans plus tarder totangi maloba na Nzambe na mukane na biso ya Genèse 21 Bible lobi na biso la Genèse 21 Bible lobi l'Éternel se souvient de ce qu'il avait dit à Sarah et l'Éternel accomplit pour Sarah ce qu'il avait promis. Est-ce que vous amen. Ah, beti la maboko place aux alliés parce que maloba na Nzambe za bomoi maloba na Nzambe za vie balobi l'Éternel se souvient Nzambe akanisi pona Sarah pe akokisi oyo
aloba pona Sarah. Donc c'est-à-dire bien aimé dans le Seigneur, Nzambe ya lola à se souvenir pona Sarah, à kaniseli Sarah. Alors non, Bible dit akokisi maloba oyo ayebisaki Sarah. Dieu se souvient. Nzambe azokanisa Sarah. Nzambe afandi alobi que non. Bible dit Nzambe a se souvenir na Sarah. Pe akokisi maloba oyo alobaki pona Sarah. Bible dit Sarah deviendra enceinte et elle enfantait un fils. Abraham, dans sa vieillesse, autant fixé. Donc Dieu lui avait parlé. Le balanga amen. Est-ce que le balanga amen place aux amala? Au le balanga amen place yo fandi. Bible zo bisabiso. Sarah deviendrait enceinte et il a enfanté un fils à Abraham dans sa vieillesse, au temps fixé où Dieu lui avait parlé. Abraham lui donna le nom d'Isaac. Et le fils était né que Sarah lui avait enfanté. Zambe afandi akanisi pona Sarah. Akanisi promesse oyo aloba pona Sarah. Bible dit Sarah afandi na kati ya vieillesse na ye, na kati ya kimubange na ye, Nzambe apesi Sarah mwana mobali. Pe Abraham azwi mwana wana, apesi kombo ya nani? Apesi kombo ya Isaac. Est-ce que vous avez amen les places au salut? Bien aimé dans le Seigneur, Mikole Outaki Koleka. Sarah Zaki na mwana te. Sarah afandaki e komba. Sarah afandaki na ye. Po mwana zalaki te. Po mwana botamaki te. Bible dit Sarah Zaki na expérience. Azaki na Elikia. Que le col à moi n'a zate, problème est zate. Tant qu'on commis avancé na âge, Bible dit Sarah a yebisi Abraham, zoua moi na musala nanga, bobo tanaï pour hériter. Est-ce que vous avez amen? Yoka, la nanga bien. Donc na quatre Sarah, azaki na Abraham. Bazaki na musala na mwana musala na bango Agar. Sarah azaki na Elika ke na libala onga na koti. Il faut na bota. C'est ça. Mais bafandi Sarah azaki na Elika. Mais akomi na moment moko Elika et Sili lokola yozo landanga. Bien aimé dans le Seigneur. Ce qui n'a no kufiti. Ce qui n'a pas le kwenda ki ambote te. Zala na Elikia ke nzamba lola akosala quelque chose de bon dans votre vie. Parce que azanzambe ya batute, mais azanzambe bakele te poza la nzambe, mais azanzambe mutu moko te atia poza la nzambe, azanzambe oyo aza souverain de tout. Yango soko tangi na jeunesse, Bible dit au commencement était Dieu. Na ebandeli ezalaki nzambe. Bien mais na kati ya vie na yo, kosilisa Elikia te. Nazomona bala mutu moko azomona ke pona nge shili. Nangi na ba pona yo na shili te. Pona yo ne bandi. Tangu mutu akomaka na suka. Nzamba ya kosala intervention na kati ya vie na yo. Bien-aimé, omoni problème oza nango wana. Nangi na yebisoke nzamba za wana pona kopesa yo solution na ba problème oyo ezolanda vie na yo. Aza nzambe oyo ayaka na solution. Aza nzambe oyo ayaka na eyano. Aza nzambe oyo ayaka na secours. Bible dit ayaka secours na kati ya vie na ye. Il est notre Dieu. Ayaka na secours pour secourir biso. Bisika to suki, bisika zo marché te, nzamba ayaka pona koloba biso e ko marché na kombo na Yesu. Ah nazo moyem sa mtu moko ke na kati na vie na yo e ko marché na kombo na Yesu. Elike bunga te. Ko céder place na mo unité. Ko
sunga nzambe te tikete nzambe aya kosunga vi na yo mutu ayaka na lisungi mutu oyo esengeli sunga biso eza nzambe eza banganga kisi te eza famille te eza Congo te eza Europe te eza États-Unis te mais mutu ayaka na secours na vi na biso c'est Dieu nzambe oyo akela likolo yenda ayaka na secours na biso. Bible dit celui qui croit à ce Dieu là abana cause la miracle. Tala yo pe place aux anges la miracle la kati ya vie na yo. Yo pe place aux anges la miracle. Ko cede vie na yo te, ko pesa vie na yo na agar te, ko pesa mobali no na agar te, ko pesa yete. Est-ce que Robert Langa m'a beaucoup place aux alliés? Bien mais la kata vina yo tout va changer au nom de Jésus. Nzambo ya fongola kanzela ako fongolela yo nzela na kombo na Yesu. Nzambe oya pambolaka ako pambola vino na kombo na Yesu. Atezo marché te na ngina ibsa mtumoko e ko marché na kombo na Yesu Masia. Atezo simba te na zonza mtumoko e ko simba na kombo na Yesu Masia. Mabende liwa bien-aimé dans le Seigneur. Le kolo sa na nzambe. Le kolo tambulaka na nzambe. Nzamba ko se souvenir pona yo. Nzamba ko kanisa yo. Bible lobi nzambe akanise liye. Bible lobi au temps fixé. Bien aimé, Bible lobi Dieu fait toutes choses bonnes à son temps. Nzamba salaka makambo nyoso malamu na tangu na yango. Bien aimé, na taya nzambe Satan azalaka te na taya nzambe bitumbe silaka na taya nzambe kimia eyaka na taya nzambe tout va changer au nom de Jésus parce que c'est le temps de Dieu. Atezo simba te croire ndima ke ko simba atezo marcher te ndima ke ko marcher parce que il est notre Dieu aza réminateur abatu nyoso balukaka ye nzamba futa kabango yango David a dit j'élève mes yeux vers le montagne d'où me viendra les secours. Les secours viennent de l'Éternel, celui qui a fait les ciels et la terre. Secours à fina yo et quand t'es pas battu mais quand t'es pas inanza yango na kangama na nzambe wana ko cédete Poza batu mususu na kacha bafina bango azomwa lokola nzamba za te na ngina so ngam na ngina ebisa yo nzamba za yo mutolingo miboma na ngina ebiso ke nzamba zali oya kelaki yo pona yo esilite pona yo ne makambo ezo banda pona yo nanu makambo esilite pona yo tout va bien au nom de Jésus. Eloko nini yango ezolelisa yo mokuya nini matanga nini yo lati veste nini yo lati ya maya ebembe bien aimé dans le Seigneur nyose koleka ebisaka bato nzambe na ebisaka bango ke problème eza lokola mupaya elekaka makambo nyose koleka Bible bi nzamba kaniseli ye tikete nzamba kanisela ngayo tikete bolamu osalela nzamba likolo akanisa yo tikete bolamu oyo osalela nzambe oyo akelaki yo akanisela ngayo apambolela ngayo abenir ngayo kosede te yaya otena moni libale ezoumela bien aimé ezoumela na misu no me na misu nzambe te. Yo ndimike nzamba akela yo kanengwana akela yo po balate akela yo po botate akela yo po salate bien aimé dans le Seigneur nzambe oyo akela yo azana mabongisi malamu likola vina yo Bible dit je connais les projets que j'ai formés sur vous dit l'Éternel des armées le projet de paix non de malheur afin que vous donnez une avenue de l'espérance. Nzamba zana ba projet malamu likola bomo na yo projet malhérité yango nazo ko isa mutu nyoso azo préparer projet malheur likola vina yo tiketa kuya na kombo na Yesu Masia o nyoso azo préparer liwa azo préparer kolela azo préparer matanga pona vina yo tozo ko isa au nom de Jésus tous les projets ya malheur o bando ki bazo préparer bato famille bazo préparer ba camarade bazo préparer bato lupangu bazo préparer bato quartier bazo préparer projet nyonso a malheur bazo préparer likolo vina yo et quoi ya na kombo na Yesu Masia mutu nyonso oya kanga vina yo abanda ko libérer bomo na yo au nom de Jésus.
Yoza lokola bangote, mais yoza na nzamba bomoi. Nzambo asalaka pe nzambo apambolaka. Nzambo asalaka pe nzambo ya fongolaka. Bible dit que nzamba kanisi na temps fixé. Bien aimé, toute chose makambo malamu ekolanda yo. Oyaki kotika mututi ana samokeli. Yo poza bénéficiaire ya bénédiction ya nzamba. Yo za bénéficiaire pe ya lipamboli. Na ala se na poza place ozali. On ba ke non, nzamba bosani yo te. Nzamba yebi yo na kombo na yo. Nzamba yaka na soutiene na kat na vie na yo. Akoya ko soutenir yo. Bien aimé dans le Seigneur, longola le passé, longola loboko na litama, longola ba souci, na yebisaka batu ke na lobi, okufela papa mo okufela nzambe te, okufela bana mo okufela nzambe te, okufela yaya mo okufela nzambe te, me yo sa na nzamba bomo, babuaka yo me babuaka nzambe te, babuaka yo, babuaka pe lipamboli. Bien aimé dans le Seigneur, kangama na nzambe, na kokoka kobungisa elika na yo te zwa misu na yo talela nzambe oyo ayaka na secours na vie na yo akoya na secours na bomoi na yo akosalisa yo ekambu moko te eza éternel. Toyebi ke mutu oyo aza éternel c'est Dieu. La Bible dit que Rabbi ne change pas, mutu achangeaka te aza Yesu. Babi Jésus-Christ il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Mais yo ndenge osawana yo il faut changer, vu lui il faut changer. Problème wana eza éternalité. Okokoma histoire okobetela baninga masolo okoloba bango nga nazalaka mutu apasi mais lelo nzambe atomboli nga nazalaka ekomba lelo nzambe apesi nga mwana nga nazalaka na eloko te lelo nzambe apesi nga. Bien aimé dans le Seigneur, et nzambe oyo asalaka bien aimé, il est en train de faire quelque chose dans ta vie qui est comme une témoignage. Ezala comme un témoignage. Vous en attendez, il y a eu un commandant kolela lela. Il y a un abisso que numéro d'abisso yangwana na télévision. Numéro d'abisso yangwana na télévision yaya. Tout ça la posa lisungi que muta soutenir cette émission. Na $1, na $2, ça dépend. Pour esunga abiso to leka na télévision na famille à TV ndé to leka na chaque 12h30 na 1h que mutu asunga émission o elekana pour édifier peuple lanza. Numéro d'abiso ngwana 081 10 37 347 Nassé Ezaya WhatsApp 090 65 80 549. To s'abonner na page Nabiso. Na page Nabiso ya YouTube. Shekina. Soko c'est pas au Tchekune Kozala Malam. Jango tozo nga to ebiso soutenir cette émission. Ba numéro ngwana eza na à télévision pour afin que cette émission est à la malade. Bible lobi na biso. Il y aura des Bibles zoloba. Après quelques jours, Sarah aboti. Et ça n'a pas été belé. Makambo zo sala lelo yeba ke lobe olelisa yo. Bible dit c'est que l'homme aura semé, il moissonnera. Oyo zo sala lelo obuka ngo lobi. Ona ngana ebisa ote. Oyo zo sala lelo lobi obuka ngo. Ozo obuka. Bible dit Sarah aboti. Yoka mabali kamla biso. Sarah boti. Koto baboti Isaac, koto baboti Ismaël. Agar aboti. Bana bakomi mibale. Ya même papa. Ba mama kokesana. Des problèmes bandi. Déjà la batu mususu bango moko ba mi kotisa bitumba na vie na bango. Ba mi kotisa guerre.
Ye moko azaki porteur ya kofongola bien-aimé. Bien-aimé, kopesa accès et pas ya Satan te na kombo na Yesu. Kofongolela ye be porte te. Parce que dans la bato ebele, ba fongolela Satan na porte Satan na kota. Siko yoka. Bukolo moko bazo sala festin feti. Papa landanga malam. Bazo sala feti. Na kata feti wana, Bible lobi Agar na mwana na ye baseki. Sarah akepa Abraham. Abi Abraham bengana esclave oyo. Na mwana. Bakoki jamais qu'on partageait héritage. Na mwana nanga. Est-ce que nanga zo yokanga? Ana posa olandanga malamu. Mais mukolo zaki na passe. Mukolo bandaki ko souffrir. Akendaki ko yebisa Agar. Botana mobali nanga. Belebe ezala batu ebele. Osalela bango bolam. Mais bango lelo bazwa. Bapesa yo mukongo. L'homme n'est que chair. Yango na lobaka. Soko saleli mutu bolam. Kozela te obuka bolam mwane pa ya mutu. Mutu azakaka mutu. Muntu ni muntu. Mutu atikali kaka mutu. Tala ebele oyo salisaka bango na pasi. Tala neti yozo landanga, tala ne yozo landanga. Basalisaka yo ozaka nelo kote. Mais lelo nzamba sungi apangoli yo. Bato basalisaka opesi bango mukongo. Ingratitude. Yango la soko sala la bola mwe pa ya mutwa. Kotala mutu te meta ela nzamba. Sara na mapasa kene kosenga secours. Tangu ye pa bota bi logo dongana mwana wana bengana ye umuto shapa. Shina na besoin yake. Ozomona mutu achangeaka. Na pasa lobi baloba mususu, na bisengo pa lobi baloba mususu. Neti yo. Musala na ozwa. Libala na ofanda. Poto wana ozali. Mamutu asalisaka yo poko ma place wana. Opesi melesio ba pesa na mwa. Pona nini? Parce que ozano mutu. Asalela ngani? Asalela o nini? Zana ebiso. Toke na malembe na molo wa toke na malembe. Zana ebiso lo moko. Tala. Fufo ba pesio na nzala. Ozangi nzala, ozangi na nzala. Ba pesio fufu olie otondi. Eleki 1 million opesi mutu wana tango komi na mbongo. A contribuer nini na vie nanga te yaya a contribuer. Atana 100 francs a contribuer. Atana mbongo apesaka yo ke campus a contribuer. Atana elikuta na ye. Il faut ça reconnaître na maka mususu koza la ingranté. Mais yo zengra. On peut savoir deux hommes Congo. Okipaka batute. Okipaka kutu ta famille te. Famille wana bien aimé dans le Seigneur. Vie à mutozo dépend de la famille. Zela yoka. Abengani. Abraham azo bengana mwana na ye oye moko aboti. Mwana na ye. Papa na ye azo bengana ye. Netu yo azotalanga ofandi. O melati ofandi bien, gloire au Seigneur. Mais bana oyo yo bota obosunola. O kifaka bango de ni minerval ni. Tala.
C'est comme le balon la macambouana et pamba te. Il faut qu'on se souvienne dans mon amour. Et c'est là que tu es belé. Les gens comment qu'on bela. Les gens comment la tension. Les gens comment les maladie, l'homme maladie. Viens au simbate à cause ya bano yo sundola. Au boti bano sundoli. Banana bazo vivre na kata kolela. Yo kasi banana bazo modiri yo. Moi souvent zo modiri yo. Pourquoi? Parce que au bota au bois kabana, au tipaka bangote, yo dans la poto fandi, mais bano tika en Afrique. Bano tika. Bazolela jour et nuit. La malédiction quoi attendre yo Bible malédiction sans cause, et ça ni les sans effet, mais il y a eu ça la cause. Parce que aux jeune fille bato boti ça y au sundola yena bana. Au tika ye Ozo si mususu bofanda na ye awa yo zolia banana bazolia aya banana mususu bazotanga banana pe bazotanga il faut pas que mususu ofandi bo obandi komikanisa est-ce que naza dans les bons tout dans les faux nzamba likolo asungela nga yo nzamba likolo apambolela nga yo tambola malamu na kati ya mokili oyo mokili ya mungani ya nzambe. Neki yope papa la bino akufa maman la bino sa veuve tande ngo bwaka famille oh ma bayebisa kinge pa prophète Chukuma ayebisa ka ke maman na biso azandoki mais azandoki mais alia yote kanisa ta ba veuve wana kanisa bango babokola yo yende maman na yo yaya oki ko bwaka mama na yo te yenda sa mama na yo yenda abokola yo na pasi pour moi ça ebiso ke mama na bino azandoki obengani ye bien aimé problème ezate kanisa veuve wana abokola yo même na libumu pendant 9 mois atio na kata mokili lelo ce ko sa nengwano za oza parce que mama moko ndimaka konyo kwa mapona yo mama moko ndimaka koteka makala po yo koma bongo mama moko ndimaka koteka mai na mutu apo yo koma ndengwana mama moko ndimaka kokusala kiboyi po yo koma bongo melelo yo koli okomi na mbongo osundoli famille obwaki na mama na bino parce que balobaki azandoki bien aimé dans le Seigneur malédiction kolanda yo c'est que l'homme aura semé il moissonnera toujours. Il faut qu'à sa source place au outa. Maman na bino, tasiko maman bino, asa en Afrique. Tandenga omo na pasi. Po ba yebisa kyo kazandoki. Mais azandoki alia yote yaya. Na libu mondoki na nde yo bima. Na libu mondoki wana yangono yo zobika. Maman na asutenara yo. Mais otika yo bosana. Obwaka na famille. Obwaka batu nyonso. Okoma yo moko. Qu'est-ce que je peux faire? Qu'est-ce que je peux faire? Ah, likamba TV za likamba ngonga. Eza kaka ngonga nde. Yango na zonga na biso mtozo eba kolanda. Biso soutenir cette émission. Ne fils que balimero ngwana ne fils que na $1 no ya pamba afin que émission banda kolekana. Parce que ça na batu belé yaya. Bana posa oyo ka maloba oyo. Yo muto landinga zwa prise de conscience. Ta la famille obimela. Ta la ba passe. Mais yo nzamba pe. Bien aimé na kata famille nzamba ko bénir bino nyonso te. Azaka na mutu moko atombolaka. Soki ba bénir yo bénir pe famille, mais yo bwaka famille ofanda na sala nini? Ngaba ko kundanga kaka na poto. Na Afrique na okeno ko sala nini? Soutenez cette émission. Il y a déclaration prophétique. Yo pe kanisa bana oyo bwaka. Oyo tika na Afrique, misusu tika bango le kanaka na bango. Bana na balela kalikola vino yango tobona makamususu zo marché te. O moni makamususu ke zo tambola te. Eza vina yo moko nde zo sala ke makamususu simba te.
Et là, il faut oluka nzambe. Yango na za posa obenganga. Na pemeli pe na musika. Quand ça requête no ya prière. Toko sambela na yo longo. Toko prier na yo longo. Atoza musika, atoza wapi. Quel que soit continent ça, quel que soit pays ça. Tindela ba sujet de prière na sambela. Nzamba lona ko sunga pe ko soutenir yo. Akolongolo na se ya malédiction ya binkunkubila mabe. Bongisa na famille, bongisa na maman na yo, bongisa na papa na yo, bongisa na bandeko na yo. Il faut arranger. Il y a des choses. Sambela, bien aimé, oko sambela. Ce qui n'a pas arrangé, bien aimé, oko prier, au prier, pe au prier lelele. Comme na yo bisayo. Il faut arranger. Na famille, na libota, na mama oyo buaka, na papa oyo sundola. Bonga na salanini. O salanini. Bible lobi Abraham abuaki mwana na ye moko. Mwana oyo aboti abuaki ye. Yango tozomona beaucoup de shege. Oh, les enfants de la rue, rien botaka mwana te, balabala etikala ko bota te. Yo nde obuaka mwana na yo. Yondo sundola, oh, enfant de la rue, rien botaka te. Tala lelo ba orphelin bazebele. Na yo mutozwa biloko ya ba veuve. Na yo mutozwa biloko ya ba orphelin. Na yo mutokangama na bozi ya batu. Awa yo zo kangama na biloko wana. Siko bana no kotikela bango ni. Ndeko no akufi. Atiki biloko yo botoli biloko wane komi ya yo. Me ozwi bana obuaki. Yongo na tula batu ba wela ka biloko mowe. Poni ba wela la bana te. Bana ofele bazolela. Tala bazana banzela. Pango bakomi ko senga. Papa buaka bana. Papa sundola, mama buaka, mama kufa, papa kufa. Et moko ba kriya ba orphelin. Yango ndezo memelo ba malédiction. O buaka mama bi na za veuve, o sundola ye. Ah nazo ngolo bana mutu moko azolandanga. Nazo bana veuve moko azolandanga. Pe nazo bana orphelin moko azolandanga. Ezana nzambe moko ako s'occuper na bino. Ezana nzambe moko ako zwa soin na bino. Atozolala na barabara. Atozolala na nzela. Ata veuve moko to orphelin moko. Azangi secours. Nazolo banzambe oya kela biso. A secourir ye. Ezana orphelin moko azobela. Azangi kisi. Tika nzamba lola. A guérir ye. Et dans la veuve moko, place azali, bana basundola ye, bana babuaka ye, tikete nzamba lola, asunga ye, apese biloko akolia, abenir ye, apabola ye, veuve moko place aza, veuve moko place aza, nzamba sunga ye, atabana babuaka yo, mais nzamba buaka yo te, yango tomona badakata via batu, batu bazole la mingi de malédiction, ezo atteindre, vinanga na omona bien te, vino omona ngo bien te, po buaka mama na bino, obuaka papa na bino, oya chao na mokili, mikonyo sa lobaka mabe po na yo, omona clarité atoza na poto, ata soko za wapi. Yango nazo ngana loba na mtozola ndanga na kate émission oyo to comme na suka ya émission. Soutenez cette émission. Numéro yangwana 082 10 74 347. Numéro na biso ya M-Pesa yangwana. Na sewana toza na numéro na biso lisusu. Na bandeli 082 10 74 347. Numéro Aneza ya M-Pesa Tinda pour soutenir cette émission afin que l'émission Kende Liboso, afin que l'émission te va soutenir pe ba veuve na ba orphelin tout oyo bazoe ba kolanda biso. Yango lelo ya 16 ya WhatsApp na biso za 0 90 65 80 549
plus 243. Église d'Amitié Fani na balabala Mbumbu numéro 50. Na commune ya Makala le Destin. Tikete nzamba mona yo. Nzamba pambole langa yo mtolandinga. Tikete nzambo ya salaka asala bikamwa na vina yo. Na kombo na Yesu Masia. Que la kimia ya nza. Et landabo moina yo. Dans le nom de Jésus. Yango tolobi. Amen. Nzambe a pambola biso. Fungo